présenter au paroli Miki, au tema futambila, au paroli Ngola, au paroli Potopoto Basenzi, pour nyoso, pour poursuivre Bonga Yaya, pour ce que comme moi clair, malgré éclaircité, moi clair, et bien au paroli Guinan Zoto, tu m'as présenté au biso, et bien on zalaga, là yako, et bien on zalaga. Aux amis, on a comme mardi, même mercredi au Kokisi, espoir à Kapan Zambé, il y a donc la salité. Parcours les amis, ou teki coco, yo, o teka cocotte, là où on a fait un bois, yo teka cocotte, yo, fiat mon teki coco. Parcours les amis, parcours na yo ya vinao. Moi c'est ma fazer. Bon, on va dire là, on va faire l'onzela. Yo, bima de la musicien ou sous-souté. Ni na ngotindi yo bimao ni na ngozo tinda ona zo tuna yo yo mbwa oyo tala ti vie wana kanga ke vie mon fléri ti akanga mbwa oyo sala be mission te ayebi pourquoi yo mbwa mususo bakangie na chaîne botika bo fungola gete ya bo pese kaka susoso wana mikuwa wana mbwa bafungoli na chaîne oyo to memine ngambu asali album na yemoko balobi pe me nengani ni yekola album botika ga yemo ko sala be mission na ye parce que ye mutasali nzembo bo pese ata occasion bi msasuki album so ki singen na banzembo moko onga na kola na tire bi na ko tsango te na ko yoka ngote. Allez, là, on va le bien bon. Tata wana, tata laissé tomber. Ça veut dire la raison. Tu as besoin de bloquer ça la vidéo. Tu peux tata na yebi ke. Il y a ça bourriki. Devant caméra boy. À quoi pas s'exprimer te. À quoi réfléchir te que qu'est-ce que je parle ni lo banini. Il dit que des bêtises. Il fait que des bêtises. Tata na bande ko kanga ça la raison. L'autre toujours raison. Il y a pas tapoter lenga live, bon partager lenga live. N'a problème à mutute. Bon benga ça na ba faux compte pas la nanga. Azao. Oza wa tapoter pe live lo yo makambu na yo. Buriki. Buriki. Na basa ba musicien nyo sona to mona jamais moi c'est buriki boy. Jibe zaki na moi c'est buriki te. Maman Amida ex moi ça jibe. Afinga ma combien de fois. Et so mona maman Amida check it ya lo ben biso. Maman Amida chati. Et so mona check it. Iyo buriki rebo chulo rebo autobobe la kut na mobali na o rebo mwana muke bazo pupula mwana muke a mais mwana muke jamais ya check-it aya répondre bato bazo finga rebo chulo buriki ya oyo matembele tikala cerveau bebe koma makokoro cerveau koma makelele matembele tikala na mutu maya madesu pola ya basoda et vanda na cerveau ale sangisi cerveau bebe donc a reconnaître ka vie na ye pour mona za normal sika zo nyemba akubunga ba parole te wana baka nde siko mondi na ye mais ko vanda boy kizengi moko di jamais vu ale mama liya ke sala mbandana kizengi lokola yo ya solo wana. Mama ali akisala mbandana kizengi lokola yo. Yo. Là wako yebisa batu na 2006 awa oyaki orchestre. Omelaki nini? Tala, viens laisser tomber. Yo be mwana mwaso bando zoe, okomo bebisa mutune na ba whisky. Mwana mwaso magaza ki mutapasa ndo azaki na ba via balungwila ya balotoko. Ozo comprendre. Mokomo bebisa mwana mwaso mutu. Mwana mwaso ya buriki yako yebisa biso ke na 2006 yako koto orchestre. Vrai ou faux? Quand ndenga zala to mone wana. Alati t-shirt ngene nzete mtekoti si t-shirt bachongo zo la moye kauka menzo kwa ndefani na kata nzoto wa mtu yo foute-moi la paix yo ne foutez nga la paix yo ne foutez la paix c'est toi tu vas me foutre la paix ngale kende ko fouter la paix na ndenge nini ya ngale kende ko fouter la paix na ndenge nini na sens nini toi foute-moi yo ne foutenga la paix. Bon foutenga la paix. On ne sait pas fouter la paix. À qui tu parles, à qui tu dresses. Tanga kombo la bisote. Tanga kombo la bisote. Pour toi yebi bato ba chaka on to yebi. Qui te fout la paix? Biso te fouter la paix. Toi ne foute ni la paix. Yo ne fouter biso la paix maman. Oh, biso te fouter la paix na neni non pe ni yoza. Yo pas la ko de siko za na paix. Paix, ba fouter la paix. Ba tiko tranquille quoi. Première fois banda musique banda esa la base ba madilu esa la base ba pepe kale esa la base ya batu bakufa ya banyoka longo to mona te mwasi ya musicien ya munene bongo abimi ya ko loba yo comme deuxième fois ya émission na troisième fois na jour soko répondre manique de John yo mwasi ya buriki to mona nanu na mukilité mama Amida chati obi nga finga mama yo bi ko zala pembeni ya muto ozane laisser tomber ebi mama Amida chati kalibai mama Alia on combien les ma finga lia
Bamandako ba sécaraté. Moi c'est mon macaroni sécaraté. Maman na ba traité na ba ndenge nyoso. Mais jamais. Ozwi kuti na mobali asundele liyo mobali po ye mutaboyi libala eloko zo compagnie te yango kimbanda ngo ozana souci ozali na souci ya mbanda na yo comprendre yo bien donc ba sundele lo lupango mon frère donc yo souci ne zalaka po sona na mbanda ozala bango na lupango belé yo ba danseuse wana bazana ti le lo vie bimaka na bango bo yo yebi tika bimaka na bango ozo sele biso ni ti grande ani ke bande yo yakuno pesa lo ba danseuse bakitsa bango su kilo tite oh qui t'a dit ça. Oh, yo, biso ba joko tolala na lupango wana tolamuka na lupango wana. Yo, ti le loza na bambanda no ba danseuse. Na zo comprendre te na peso za na kambi ko s'exprimer pa na biso. Ba ndo bunda bitumbo za na bango soki 26 boza na bango na mon frère na. Ba ndo bunda na bango bitumba. Ba ndo bunda na bango bitumba ya bomba eni yo sur c'est pas na biso. Yuzo kan sa viana ndenga za wana. Na basi ne obaza na lupango basala kati ba bibakati. Oh, yo mo sala biso ti yo grandam. Yo mo sala biso yo danger no mo li papa mo ko pamba o tande batandaka bango tatami lo ko pambo yo ti va présenter yo bongo zaka na grâce à l'agneau ba yo ko te ko kesa na 2006 o komi mwasi na 2008 bongo 2012 o yo tena 2010 e uti wa bipolaire o bimisi ondene nazo tuna kizengi oyo poza a ozotala to fouter la paix te toi tu nous foutes la paix yo de fouter biso la paix. Tu foutu la paix na nina mo. Na nina mo kitisi na mon fléri oh biso to foutu la paix. Yebi sangate. Na nina mo biso to foutu la paix. Moi si ya soni boye. Muntu oyo lukaka bombanda na ya kala linsaka no zotele matin. O mitala kate. Tana no chokote complexe oyo. Oko tana chokote. Pona mundu ko saka bien te. Maga basali yo, talaka nde basali yo. Babakisi yo mupende, babakisi yo sima, babakisi yo liboso, babakisi yo matama. Batire yo elongi tala no za fabrication pour me présenter la mission batunelo obimi batali be babi oui quand même pour yo za quand même ça la ah yo za waute notification bande ba tapoter live notification ye bobo sani bango ero ba vande linga te e bo digérer nga notification ya na kenda boité notification déclaration ye to nya tono tapotage beaucoup comme la so good live so ki la troisième et to boka mi Baba qui na TikTok na tcheli tubi na 5 sur 5 ni na zo ibate. Ya bonya télévision kuna ya allez, ya bo télévision to matakuna na tapotage. Ya fabrication. Te loko ba fabriquer. Et loko ba fabriquer baba binisa na misu ya bateau. On za fabrication ko biso to fout-moi la paix. To fouto la paix de yo dans la fabrication. To zo mona ne ba sali lisu, to moni nde ba zo fabriquer teinture. Tozo mona nde bazo fabriquer pantalon na ko lata to moni nde ba fabriquer mipende pe vima tozo mona nde bazo fabriquer mollet tozo mona nde bazo fabriquer yo tolo biso to moni nyoso ya yata yo moko teza rabo yo so mona wapi ngamo na sali mona bitendi na tia pareil amour belanga pe foute moi la paix na foute la paix la ndende bombanda oyo ni ko sala bombanda na mama lia po yundi mutoko luka makambo bombanda donc moi si wana kenda a cha shite atungisa yote atikela ya totikela ki piscine totikela yo table à manger totikela yo ba piscine ba douche ba miroir na ndako totikela yo ba ngoni ba Louis 14 mais on kokana oka tendeni totikela yo nyoso na motel ya ba James totikela yo nyoso na ye tatango laisser tomber banzela wana totikela yo nye mais ozotonda kaka tendeni posa na kimiate. Tu manques des affections, yaya. N'a pas bien? On vous manque d'affection. On vivra de ma jeune fille, va vivre à yaya. On comme une âge, on est là, 40. Ma 40, 2 ou 3. Tu check à la montagne de la 40, comme une âge. Est-ce que personne doit foutre la paix? Une idée, t'as là, une fois foutre la paix. Et ça, laissé tomber. Bissoté. Sur les oreilles battent, une fois foutre la paix. T'as là, une fois il y a des fois foutre la paix. À gaspiller vie na yo. Vous comprenez? Il y a une vérité. Moi, je suis ma camarade. Non, ma ça n'a offert la personne caméra, la personne. Na 2006, c'est quoi le côté orchestre? Allez, 2008.
Obeko komaki madame ti. Babala kiyo. Donc biso to la misute. Donc yo cerveau no matembele, yo roko tsango biso na mutuke, biso beto lia matembele na vie, to lia matembele na niveau yo liate. Est-ce que vous comprenez? Yo roko tsango biso ke yo na âge na date wana ke yo kote ke okese 2006, babala na 2008, yo moko lobaki. O yo ko lobali susu na 2010, est-ce que yé laissez tomber ça qui marié, tout fini. Bon ça qui marié ça qui na là. Azala qui marié tel état avec qui? Ata maman na biso atika ke soki na kisasa aye awa na poto ba présenter ki ote pour na date on que ça c'est ma femme nde ba comment présenter lelo faut réfléchir comment on va bolole bouriki moye na ba 2010 na bazo beto pa ba danseuse bibi azi akangi kwa ki na mai na piscine modindi ya na ba 2010 na zaki na place na kati orchestre wana yo na ba 2010 mukalo bataka ina sima kuna na ba 2010 nina poser une question mo be yo. Est-ce que maman lié ça yemba betanga kombona? Comment est-ce que tu as gagné? Oh tu dois leur seconde à moi na musala. O za mo musala. O ko digérer o tendeni. Yun musala ko tendeni. O nga mo na musala na yaka musique ta net. Maman lié ça tanga kombona. Alidor, lié ça tanga kombona ça yemba yo. Mais yo yemba yo combien de fois? T'es la fanatique zoba bourriki yo. T'es la moi si baptisé la ndeli yo. Bourriki. Ouvre tes oreilles avec tes nez. Tu m'écoutes-moi bien. T'es la bourriki yo. Il vaut rien du tout. Hein? Il vaut rien du tout. Est-ce que maman lié ça yemba yo? Yo. On doit monter la bande de vente na maman lié si comme on comprend quand t'es boutou na moui. Hein? Maman lié ça yemba yo. On se rappelle la bonne na maman lié confiance au lenga. Moi na mboka zo lenga. Yo si ali atanga kombona ayemba yo mais yo yemba lia na ba 2010 wana ba 2012 yo zo doré lia ya ozo doré comment ko la mosi mo zoba bozanga valeur so ko zaki pembe na ngala bendo matoi na ngala bendo matoi biso ke moi si alo baka boité moi si pas à l'autorité yo buriki yo kindoki o huti na ngokune siko botama ndawo yana kindoki o legisi tata bota yo. Mutuka poison, mutuka boma papa na aboma papa. Il a tué son papa. Aboma papa. Toyebit. Oboma papa na yo. Pour gagner libala wana. Opesa makila ya papa. Mutuka papa ndo ni mutuka zaidi serkei. Mutuka kiu. Muserekete beta na mutuka libala. Ta. Papa beta ni titi. Yo nous expliquer batuni. La 2012. Yo. Moi, ça vient laisser tomber. Mais yo, petit moussara na biso, on comprend que ma kamuna loba qui sopinga, comment on peut réfléchir, oui. Aïe, soit BBC. Donc, vous sentez que moutou mou ratanga te. Yo, ma cours en formation, on a mis la mon frère, mon rôle, la mouton professeur te. C'est que professeur tellement vient mon frère, pas à la raison. Avant que la maîtresse te. Voir ma frère, parce que tu es maîtresse, à quatre ans, maîtresse, naïe. Mais, tu connais, on peut se cours. Il y a des amis, c'est pour, et si comme ça, ceux qui va jouer le professeur, via mon frère Zoba, professeur à Katayo. Celui qui va jouer moi, moi, si maîtresse. Yamoko Zoba, maîtresse, va retirer la tatami. Pourquoi moi, ça compte raté, ça signe mes pattes. Bah, on le dit, professeur. Bah, on c'est la maternelle, Bourou qui oppose la maternelle. Il y a pour la fout-moi la paix. Azalaka moi, si tenga, il n'a lobby, bon, on sort de 100 kissi. À part un homme kissi. 100 kissi. Sans qui si viens na matiki ba danser zo bazali na lupango mage mama li ya boye kilibala soit disant to kota na jeune na 2012 na 10 viens na tiki ba danser zo na bazali na lupango sans qui ça ya balio mi kwapelo rola yo fi poso eta ba niki ata ba tesa ba munganga etela raté o bonga raté o zala fashion na misa batute o dégage kate ya ba tiki ba danser zo na nyonso ba tela o ya kitoko bazaba leki yo ba yeba bali yo à part kisi. À part Kindoki, yo mutakisi yo simbinzu wa quartier latin. Na loba combien de fois ka fi wa simbanzu wa quartier latin. Mama ali amona bi tete. Ngafona kende. Yo simba charge à quartier latin. Bu jeunesse na yo ya. Ozane ennemi no yo ozane pembeni. Ennemi no vient laisser tomber. Ennemi no eza bisoté. Ennemi no za vient laisser tomber. Inge tisikoyo ozoku miye belate na poto bachaka te rucha yuso zo comprendre la lobby lokumu ya mwasi kaka makwela makwela bon présentation yo babala ko na 2008 au sauter les sous bipolaire mukolono meleki tumba ko mukio che tumba ko bae babali o susu na 10 l'officiel comme susu na 12 au comme l'officiel siko to za na posa ka to yeba bongo libala yango o babala yo ya kwisi de poulet
toyoka ya cuisse de poulet bongo ya yo sikoyo madame lelo komi madame lelo madame ya buriki madame buriki vaut rien lelo komi na ndako ya papa laissé tomber bongo ba photo to komona ba photo libala te peuple congolais na yebite Chantal Bola maman paradis mukambi ekolo mapata soki nazolo ba mabe ba photo ate ya masanga te ya primisi kaze ya primisi to komona na ba kendeki ko pesa kaze ya primisi te buriki oyo avandi pembeni ya musicien na lobi bongo kaze ate ya masanga bandeko na ngai nzambe à l'époque tozalaka na internet te ba photographe bazalaki bandeko na ngai nazoyeba te libala yango bakendeki kobala buriki ata esika bapesaki mbongo masanga ya papa kokoki kopimilile yango biso lelo te tomona ndenge papa laisse tombe moi ndenge osalaka nga plaisir oyo présente biso après bambula soit liso obalaka ye oyo présente biso ye salanga plaisir wana ndenge opresentaki biso ye mpo na nga opresente ye mpo na nga mpo na loba na oloba ndenge nyonso papa oyo ayokaka te papa laisse tombe obongo ata photo ya pamba mbro okende kopesa présentation photo mingizile la femme au foyer bandeko botapotele biso live s'il vous plaît mingizile azao mingizile zala na yokanga na zoloba bongo photo na balbama photo balbam po tikaki kaka esiko botama eya baninga bazaka so bayata libala bayaka tani eloko moko ya souvenir bongo yo otiki na ba photo ya primisi Flora Mbake mwana Minata Mbake madaron na lobi boy obongo ba photo ya primisi donc yo ti ozala wana ozomema bakoko ozoteka bakoko na wenza ferbois ozala na album photo te lem so ebi album photo te eza lokola bible batia babiloko moko bapapier mpo yo ifo balakisaka batia bapapier soko olekisi soko otie page moko boye omoni photo photo check po l'époque lomo so ebi te eloko moko na libala wana bakopesa masango nomona eloko moko te baeta epesa mina check obanda komona te bongo bandeko peuple congolais bafoto wana kasi ya libala bon tokota na je na ye bafoto ya libala kasi eza wana ozana mutu yo ozana pomi na mutu amayele Chantal Bola maman paradis ngeso c'est le tata de Didistol na lobi bafoto ya libala kasi yo otiela biso te papa alataki costume nini ya veste nini bongo sika batandaka liputa soki papa ye vient laisser tomber lera yaki ata foto ya liputa po libala mama ali esa kenda yaya munoko kutoza kofungola munoko wana yo po bosaka na golgodi yo bile nazomona fo golgodi po mode nazomona ko munoko wana zobimisaka makambo mabe donc yo fo bosaka pe na golgodi papa laisse tomber fo ligolo golgodi bokomi bataba golgodi yo ozana besoin golgodi na yo ezomona na gapo munoko solo bimisaka ka maloba mabe yo fo tosombelo golgodi na lobi boy papa laisse tomber bota potelenga la voilà problème là est-ce que moi avec vous on a des problèmes à cette heure là tant autre comme 10h08 batu musu baza ya rolala biso na bino kokoreko so soit leli tout ça le problème ya tapoter moi les live c'est quoi le délire ya mettez-moi les goûts de live ya bote na ba cadeau bo sécuriser na live da ba cadeau na vu une quelques secondes il y a tapotage koko na biso zali na album photo la tango ya Leopoldville wana bengi biso bakoko zo la biso nazo c'est la tapotage s'il vous plaît bon sécuriser biso live partager koko na biso sikoyo wana zo bengi biso biboya abi awa na tango Leopoldville awa mobali nanga mandikala kuma papa bana nanga mandikala zalaka mutu mbongo ko tolo koko wa photo noir et blanc à l'époque ezalaka check photo à l'époque koko azongusi koto de même koko biso photo noir et blanc suki belé koko bondo ko taba suki belé be kalabia kalezaka biso no taba suki mo ba pantalon mingi sila la tekina na concert balambada pantalon simba kiyo zaki lambada koko na biso à l'époque live eza tapoter te nazo la tapotage sécuriser live à l'époque bongo photo ya libala oyo baki ko bala yo papa laisser tomber publier biso ngo pour ne pas mon fleurir sokota. Mais pour lui, tu vas photo libala. Oh, libala, ton monité. L'impossible batandi le pour ton papa, ton monité. Ma saresi de passabi, ton monité. Allez, puis ton ma clip, oh, milieu au salaki. Ton ma clip, libala ni nezanga photo. Libala ni nezanga photo bandeko. Avant que mon papa koufa kote na sama bela, avant que pesa nous tout ka cercueil. Il y a bisabiso. Libala ni nezanga photo. Mais mingi zile, tu l'as photo, tu ka bala yo.
Mettez-nous les photos. Toi, la besoin de yeba. Pour que ce soit moi si nous avons moi si ma babala mobali malingi ya chuchité. Yoba linga ko kunate. Yokuna ba linga ko sikani. Siko bongo nzembu ya Alidor. Eyaki na nini? Bande ko bokomela nzembu oyo Didistoni, Sempiro Muniro, James, bosale la mama likita. Nzembu na zaki ya 2000 combien? Bokomela na sia. Buriki azana problème na buriki mususu mais buriki mususu nazwa diplôme. Ndeza ba de buriki bazo swa nao 2017. Bon, buriki yaka aboma papa na mama nyama. Aboma papa na mama. Aboma tata. Mutateka tata likola kombi. Mutuka cercueil yaka. Nzemba lidoro zaka na 2017. Mais au moins ça zanga valeur. Donc il y a des zanga valeur et ça donc tu obimara no sentir que la valeur. Ils ont la valette, même les danseurs sont basés dans le pango, et mon fleuri, bazobina, mais ils ont la valette, ils ont la valette. Mais toi, on va reconnaître. Kuna zanga sont la musique dans ton rang. Oui, mais vraiment pas comprendre, vraiment pas comprendre. Mais moi, je suis là, je suis là, Ule mzungu ni chazo ndoka bongo kombo ya Alidor nekala ndaku wana. Papa wana ya laissé tomber sa kaka soka lobuka comme mais vraiment non comprendre mambe la vite quoi vraiment comprendre. Nous zo le galega mo mundu zo le galega comprendre. Moi avec ma danseuse. Je petit là ni donc comprendre vraiment petit zo le galega mundu uche bongo. Uche wana soka yoki ka bongo na tonga kei. Aka bengi tata wana. Azo reconnaître nga lisusu te. Azo reconnaître pour que ezali bala ekisi. Azo reconnaître nga lisusu te wala tata na ni zalaka wana ko bouger te. Aningisi kuna papa. Kota bazo luka Alidor libanda. Mais vraiment non comprendre quoi. Non comprendre no kota no no na Alidor te. Dili. James. Papa comment ko benga James na Didi dans le par hasard. Papa la ndaku bino mo yebi ndete. Wotuna. Bino kasi ba sentinelle na bazana basola na biso. Basola na biso. Même les danseurs bazana, basola la yaya. Batuna rameni kambu, bozo comprendre te. Peuple comment boza misu boye. Boza misu flou. Yaya lembinde. Tous les tongos on bala pesa moi si les bisi tous les tongos. Kuna ba mona ke Alidor. Wana yeso ka timi déjà côté na chambre, via bimi na balcon sur le kasuko. Mais vraiment quoi. Mais que dans le ministère dans le parking comme vraiment non la ministère moi c'est plus dans mais vraiment quoi on a musala vandi kaka patron bazaka suswate bazaka sote depuis konini ngal to mala ministère la bibi wala makaku wala lekela wana na musu na kata pala na mon frère ba makaku ba ole kabeli comme baba yebo wala kisi kuna ba ke basali la raison du mara na chambre boka abenga la kombo abenga robo yebi la kombo kere boye bina kotanga kombo mutu telego boye bina kombo na benga ke wana kere wana siko la yako bima siko ga oh vraiment kere zara vraiment il y a kabongo soki 5h et beti kaka surtout ça tombé dans samedi concert ezalaki te le jour abane ko se reposer na Alidor ezalaki ba samedi Sempiro zoleka, James azokende, muniro kuna kia mati tata nenda pa muniro ndo ngo matela tata le to na mutu. Wana ba video de. Siko se comme ka samedi, vie ka ko ke sa café kana se. So akoti ka kutanka nelo ya mingi zile. Via gangaka. Oh ma via gangaka. Mais ma gari o bazami ko. Mais vraiment on comprend denia o munene na kata cuisine denia o sali na ndaku maunya na pare vraiment donia na pale. Wana siko gardien wana sa yeba soka vya ko gangaka. Mais on comprend sute. Kwa c'est nous makambu ya makambu ele kaka kuna. Otu na rate. Ya bota po television live. Vie soka la mungi kana tongo. Botiko benga ya bola. Botika ya panzanteke. Bosabone na katakata baobab, Facebook, YouTube, TikTok. Biso mo ko pandi boy. Mata presse. Oh le loto sabi no boso bo beti mo concert wana. Bon viens pas lingane polémique. Azo sepela lango. Viens azo sepela cha ine re pas lingana ite. To loba te do yo répondre biso. Yo ma nanya bani baninga.
Papa laissez tomber, na bandi baninga. Papa laissez tomber. Na yobinga la mo na kuminga. Nani bandi baninga. Le vieux comment la bo. So la mugi 5h métier na café na tongo. So tomber la samedi. Yaya. Votre apotele biso live déclaration pour nino. Fanny que mon passa. A déclarer live na pour ni chef d'état-major qui ngasa na suka vérifier na ba consumiste na ba kotele na ba chuba na ba kote kuna na ba kenda ki bazonga ki. Yaya, pour sécuriser live. Chimena zap, moi, na chimena en direct de Bruxelles. Chi, ya bota apotele nga live, yaya, na sali binoni na tongo. Déclaration minene ni bale, ya poani. Bon, yebi ke awa na salaka, bo, so na bandi déclaration minene. Ya sécuriser live, tapotage. Mode tapotage. Bimo bozongo na makamu live, zo sala. To tapote. Yo na zongo na simapo, balo bakapena, fo zongo na simapo na nini. Formalité. Live est déclaré. Il est ministre de tapotage. D'abord, on va dans la canne, ma bonne matisse, mais non, c'est la tapotage. Et oh, comment sont la 4 live, n'est-ce que quand ta deuxième live, quand tu es sur le camion, eh, ya. Quand you look at ma cambout, you saw la promenade à Bentelo, you habité. Donc, pour ta nana, awa, faut que ça sous vidéo, bébé, c'est doumi. You go répondre. You go répondre des bisous. You go l'accepter bisous, que you go si mutu na bisous, mutu na bébé bisous, you go si yoko bébé. Oh, koka, oh, gérer bisous, oh, gérer musique. Ya. Kuna bena ndako mamono ko nyawa kondoko, nyawa mwindu. Bande ko kuna za la somo 5h du matin ka soke bandi. Papa la muga me la café waka. Soka ya le kina pyjama. O waka papa gangi. Nyawa munena kotiki nyawa kota na cuisine. Akoma amona ka nyawu. Nyawu, wewe nyawu kondo ko simandako. Nyawu. Siko nyawu telema. Nyawu siko zala makolo. Nyawu falaza na 4 parties siko nyawu matia telema, nyawu mutu munene ola liasion, oba tela ngapa chimena. Biso de mona makambo. Biso de solo la kuno na ba danseuse. Biso de solo la ka. Sona nega eganga maka yamo ko so babali ko bele lega la cuisine akimaka mingi si le mona akimi ke benga parce que il y a bala la kisi en même temps ki ndoki akenda ko simba ya kisi tanga ba danseuse bazana ba simba ba kisi obe ba battre mais il kenda ko simba ba kisi moko dongi akabana papa yo sala kama mutakaba papa akaba mutadimisa na mukilia ya uli ko kokate. Les problèmes ça quand on combat nyawa munene te mobali na benga ke nyawa ya munene na ndako soka moneka na cuisine kala tongo ma mais vraiment la compagnie na botiki nyawa munene ko te vraiment nyawa munene ko te cuisine mambo il me porte comme ça que on kama mais chef vraiment la nyawa munene wala moi so dit t'es patron madame moi kita t'es patron madame alida on va madame nyawa munene botiki na ndoka ndoka botiki ba nyawa ko ta ba onga vraiment quoi ndoka ni histoire botiki ba nyawa ko ta ba nyawa ko promenade bani mo si mama café nyawa munene ba mona ge nyawa po na temps normal yete na temps normal oli bate yete na temps normal yete ko banda lelo ti lobi yete nyawa siko likolo nyawa simanzu nyawa comment on sort la pourcentage nenga zala comment on sort la pourcentage soko meki kaka na boki nzungu na toilette soko meki kaka siko viene azana ko simba nzungu susu te pesa biso ba photo ya libala babala yo ko fungula mbango ko yebisa biso no yebisa biso ndema mona ko nyawu na cuisine nyawu kondo ko nyama simanda ko nyawu munene ya mwindu yebisa biso ndema mona ko nyawu yebisa biso yela ba photo ya libala ya predot yo babala yo lingi libala yo lingi lokumu ta musenzo wana nini wana tembe mwasi apemba zalaka na ndaku ale mwasi ya nyawa okota te mwasi apemba kele bombanda note mwasi apemba kale ba mona ka ye le ba mona kaka akomo santi kaka ba sekel mwasi apemba se kitaka me bazalaka mwasi de mubali me akiti asali séparation des corps ba yembele biso njemba leader Didiston Saint-Pure James Bosse la maman Nikita ezaki na 2017 siko yo femme officielle ba confirma ki yo olie tata ba confirma ki officielle na 2017 l'air papa koti ko yema nzembo wana Didiston na Saint-Pure na Mourinho basale la maman Nikita yo zalaki wa
Niawa mwindwe, nazo tu na oti niawa. Ozalaki wapi kondoko. Yo zalaki wapi le nzembo ne bimi ba parole bima na nzembo wana. Papa lo baki boye. Azo kokola la te. Soka bimi akia telenga ni boko muto za na mwasi na ndaku. Mama niawa, yo zalaka niawa. Poya mona ka niawa kuna na ndaku. Niawa koma kokotele na cuisine, niawa koma kokotele na chambre, niawa koma kokotele na douche. Elle comprend rien du tout. Il faut signer ninga na po via zonga eza alidor, eza niawa te, eza care. Pour vieux message comme la moitié n'a pas pembe. Avant qu'on luque na balcon, vieux sera la moune attend que luque na balcon. Mais vraiment maman il leader, vraiment quoi leader, maman il est. Ah comment vieux sera continue à monter quand tu as un leader. Oh il bien on s'assemble pas ni. On nous assemble pas ni. Si lelo, vieux sera na kisasa, à continue à monter quand tu as un moitié n'a leader. À quand ça moitié n'a yé. Yo conditionne la ligne. Yo niao munye ne maman na kwa na sur 5h niao, na 6h niao. Okoma ka monter pratique à 8h. Yeah. You must speak mission in hero. Nzemba leader. Basa la mama likita. You zaki wapi nyao. Ozaki wanati. Salo zonga ndako na yo. Yeah. Bala na tata bino zonga. Soko zongi te okoyoka sangwa milelo. Yango tozomona milelo. Zaka ba milelo. Yeah. Nzemba na 2017. Madame légitime à 2008, va sauter à 2008, va vivre vacances. Yo renga za. À côté qui l'orchestre en 2006. En 2008, comme madame officielle. Après va vivre vacances en 2010 va BBC. Après va vivre vacances en 2012 va BBC Soso. Après vacances ti va ko dire ba ba wemela a leader nzembo. Salo zonga wala nzembo wana. Salo zonga ndako na yo soko zongi te okoyoka sangwa milelo mon amour ti a leader. Je t'en prie, yo zala ki wap. Mamolingi yo kende, otikangana nela soki ndenge ni ngona, yo tikingana ni awa munene na ndaku. Ali ya bwa yo lingi yo kende, yo tikingani awa na munene na ndaku. Nazo kokelo nya wana nazo comprendre te. Ah mon amour, otikangana ni aute mama, akochanga manzaka. Salo zonga ndako na yo. Soko zongi te koyoka sangwa milelo. Atakutu moto ya beta kambunda. Yakato bina soka meke akogiso gi kosede. Menamu yalido mama yaka kotika ngala ni aute tala mwana mbali nga zolela na sura zoka ntembo na sala nga charme poule sona zoyoka da 2017 yo nazo tuna yo 2017 siko nzembo wana la ka yembe ni mwasi na nzembo azolela jela mawakanginda kumulili zaki na sombre alati pembe mazala sombre yo ka tuno zolela. Azolela mwasi na ye. Bongo yo si officiellement. Babala ki opena bagi ya. Bazolela mwasi bongo. Do yo ndima ki do yo soki alibera azongaka. Olungo ndima na tata 20 biro. Olungo ndima na yo. Do yo reva tata na kale. Na kisi sisu. Le pom no boma su mo boti na botai. O boma ye. O sacrifice tata na mama. Jana chao na konto pona mona ka bien. Kuneza musika. Il faut que je le vois dans le loin comme ça. Ali yo mina yo kende yo chikanga na bana so kende ngeni nyango wana ali ya vraiment yo kende yo vraiment yo chikinga na nyawo la mbaka na tongo ni so na cuisine na so kombala nga de vraiment tala papa de na imanzembwa salo zonga ndako na yo soko zongi te yo koyoka sangwa milelo ya 2017 mobala tole la mwasi na nzonga pa koyoka sangwa milelo yo moto zoyoka bien on va humiliation totale c'est ça qu'on est en train de trouver mota tala boso mbala ngande zem téléphone ko mina kala na cha musique pa ngana buwa kele banzembu nyoso wali ya yemba bongo yo moko ali ya nzot wala yesu ko na podium tala ata lokola 1000 pata lati bilamba telo ngi désordre na mikuwa ngo tala na micro ali ya nzot no yebenga ali yuko nga yemba kamba yuko na yemba mamalia ali ana kitoko no ebenganga ali ana alolo wala kana spa nzembo wala nzoto nangalia elengi nanga mopawe nzoto nanga iki nzoto nanga mingi zile elongi nango koramane nzoto siya nzoto fabrication wana babandi ko fabriquer bana na caleçon babandi ko fabriquer na manzaka ba fabriquer na luketu ba fabriquer na mupende ba fabriquer na sima ba fabriquer liboso ba tio biloko apema po bi matano ngo bi momo lambe sima yo so yo ko lo bana batio
yo ko fo la mbanga ko bana bat yo so la mo to ko ba na mo fleury wana ti lo ba danser maleko kitoko ti lelo ba danser maleko na kitoko bo so to ti no ko zanjuma mo fleury eza biso to tinda kyo biso so ko yo ko lo ma biso to ko ya bipolaire nazo tout le moi c'est bipolaire moi ça zanga autorité moi ça zanga valeur mo bana koti studio aleli moi c'est aleli po nzamo ezaka nzemo olela aleli ayeso la meli impose sikoyo soko lo biso to fouter la paix bongo papa ozana yewana yende mtu va fouter la paix biso to la problème note biso to la problème note nzambe mtapesa kama bota nga ko fingo te poza na mwana te mais eza normal bana oteka bana na monde ténèbres eza faute na ngai te nga na ko fingo jamais ke bota ka tete nzambe apesa ka mutu nyoso mwana na mokili apesa o mabota yo teka mabota na bongo za faute na nga yo teka mabota pona micro yo teka mabota tala mulinga liani abota bana ne misati yo mo ko lo zuwa bana obe bando banda ko sangisa ro kokisi bongo pekate o kokisi bango te ya totikelo ba piscine totikelo ba ndako mapangu totikelo ba mituka totikelo nyoso balobi zuwa mais tika kaka alidor mimi zo kotika lidor te yuko zo kosa bombanda na mwasa pembe wana mwasa na zo na valeur ata mukete ya ngaso na zaka la place na kimata na mo fleury mwasa na zoda donc atikelo ata space atikela yote atikelo ata space te mwaswa akeno wapi kasi yango yina na mobali te andi makata yina amona na yona mobali bo ndenge moko akoma kutu ko regrette ke ngam na bota ne bana ese kisit yo kasi yo sanki so ko tata wana laisse tomber yo bomina tata okoti bonganga makasi ondimo simba su kisa mo fleury muzungu ya quartier wana onimio simba ngo mama yo mo expliquer ce que yo sala kabio zo l'honneur kuna zo l'honneur te yo mo expliquer ce que yo zere on a besoin rester et on a narat bo so na ba podium to mona ngo ba bizona bo pesa ya sambla après ça va biser na idée lia elle te calcule pas wesh ma gueule si tu comprends pas elle te calcule pas biso te fout moi la paix yenda fouter la paix vous gênez seigneur ce neki au bénéfice ni kuna yebisanga vanité de vanité petit na ngai tout est vanité yo bénéfice ni mobuto kufa ya petit na ngatika ba palais matika bana nae mobuto kufa tika ba palais matika bana jusque nous on comprend te ngwana viens mon fleury ana ba petit papa o matika adaya ana ba palais ana ba petit totola ya mwana papa wemba signé Poitiers mwana moto totola ah oui qu'est-ce que kufa tika bana ba Kevin Bazali siko nini on expliquer biso ya bongo biso siko to cause malheur no biso te mais c'est biso to be comme la pilule est-ce que biso to loba ki bongo biso to loba yo signer ba contrat est-ce que c'est biso problème biso te o kina le libala no bikomo libala ne senga ka mwana ya libala bo mengo senga ka mwana boni lo kuta be buri ke moni ko tanga za malamu moni ko tanga na vie za très important yo libala bo mengo senga ka mwana bo be héritage batikela ka mwana kasi bana yo bitendenge za rasuri mobali ozana libala mobe mobala bota abota na mwasa liboso mwasa mibale mwasa misatu mwasi ya 4 mobala za na mbongo ebele yo bochite yo bitenge mobala na kufa ba bengano ata kombo na zato bengano posa na mwana te ba tuna we bana nawo ba tuna te yo zo condamner biso yo condamner muto za la naye yo condamner biso yo zo ba biso to fouter la paix yenda fouter la paix biso to fouter la paix on va pas te fouter la paix toi ne fouter biso la paix. Nous, on n'a pas de problème avec toi. C'est toi qui viens sortir des sorties médiates tous les jours. Biso to loba. Aux autres comme se viennent à humiliation. Nalobi c'est mec à Londres. C'est mec à Londres, il te dit que ça va bloquer bongo. C'est mec à Londres. C'est mec qui n'a biso à Londres. Combien il y a? Dora. C'est mec qui rifa. C'est mec qui rit. Il faut na katanari. C'est mec qui rifa. Nalobi c'est mec qui on peut dire que c'est mec nos conseils, t'es train de se mettre dans une humiliation jusqu'à la fin. Humiliation. Maloba on couvre la humiliation. Aux hommes on a humiliation. À l'idor on n'a jamais monnaie sur la live. Jamais monnaie pour la caméra pour répondre des bisous médias. Maman wana besoin de maman Sylvie Mampata. Modèle va finir ma maman Sylvie Mampata. Jamais va y avoir pour la caméra pour répondre des bisous. Ami de Chartier.
ya papa Vitel Camer là azakano ya papa Sultan Motupamba api dina lo babe tala viens laisser tomber au moins ni biso to va na biso bien yo ngolu kula biso makambo obaki jibe na musique no poani oki mwa papa chéri poani au moins ni oki ko finga papa chéri a ofinga mfunyekala ta noka ngwanzu to kipaka yote obaki papa chéri poani papa sa wera kanda toboyiko papa ozo comprendre te sala polémique na mwasi na obwaki papa chéri na concert na opona nini soki bato balobaki te ma sesenga na koloba obwaki papa chéri na concert na opona nini obwaki jibe mpiana kobwaka jibe mpiana te jibe yebisinga na yebisa yo lelo na live kobwaka kaye te jibe atindaki mutu ayebisa Chantal Libola mama paradis alobi vie ya mo fleuri kobwaka kesu na miziki na yo te jibe alobi kobwaka kaye te aza na besoin ya libanga na yo te papa chéri atindi bayebisa nga porte parole ya jibe pia na Chantal Libola mama paradis alobi kobwaka kaye te kotangaka kombo na ye na banzembu na yo te na mwasi no mingizile bosila puissance ozalaka vie na ye te oza vie jaloux papa chéri alobi kobwaka ke te oyoki message ndenge ozokende kobeta na Suisse kobwaka ye te mpesi ye kanda libanga wana il fallait sepela papa chéri asiliki t'as pas le droit de citer son nom yo oza na droit kofingaka ye kaka mais kokumisa ye alobi alingi na ye te message ekomi jibe alobi kobwakaka ye te po mbala nsima soki obwaki ye mosaka koya kofinga yo soki mosaka ye te ngai bakopesanga mbongo na koya kopupula yo oyoki wana ya analyste nakozwa mbongo na ngai ya mosala nasalaka papa chéri apreparenga enveloppe ya 5000 leo naya na kopupula oyo nabimisi bavideo tofinga papa chéri alobi kobwakaka ye te ya moninga na yo toza vie jaloux lapa kombo na ye na monoko na bamiziki no wana ya basali no ya miki esala bana quartier kobwakaka ye te message est passé wana ezali kota jibe to tapote live on continue le message wana ezalaki message euti pa papa chéri Motopamba ngai te Sultan merci bébé na Chirac bandaka na botelanga ni Chirac ni Lyon ni train ni Ocean ni Partisane ni Yougoslave. Merci bébé. Au sein de moi esthétique ani. Même ça ramène mon cadeau sur la esthétique à live. Ya. Bon moi mon na zona torote na beti mo liketa. Mo pesa nga valette. Mo liketa héros qui tambala li puta la mutu ya na bakisi sur likolo. Merci bébé de cœur. Oh, héros de mo pesa ka. Neti moi na ngaso chimene na sepela. Héros mo bo mo bloquer ça la esthétique. Vous comprenez? Ils ont pas dans mon veste. Dati drapeau Congo. Drapeau Congo. Ekolakisa mingi zile ke yo oza congolais te oza sénégalais perdi be ekobwaka na Congo yo oza soki Yougoslave perdi be ekobwaka na Congo est-ce que vient na batame na bataille d'esprit ebela bamomia na bazaka na mofle vient na kobala na taille d'esprit kobala oboni oboyo ko yo ye mayandi tozomona oyo esali te ata olati lamba pembe ezosimba te tozomona yo na mg 30 ti bobanda makambo na mg 30 aleki yo te yo na mg 30 ti boya mg 30 omonaka aza présentable yo ozalaka présentable iya Kimbogolo News Kimbogolo Show la meilleure page du monde entier et du monde et de meilleure page de ma maison aussi yo nango expliquer biso yo ozalaki vrai chéri yo bafabrika na miso na biso nango expliquer biso mama lia bafabrika te noti bozo bo mama lia ba botolaka libala gode te mama lia botolaka libala gode te mama lia botolaka libala gode te gode zakala bambandene ba danseuse ya senila babunda bitumba na senila babunda mama gode akokata tika libala kenda mama lia ye bakotisa lia na ndako alia bimi na ye abimi mbula o alia vandi na ndako na supporter ba danseuse koto ya mabe susu kuna mbanda mama alia bambanda nyoso ya yo ozobenga ye mpona nini ya vous comprenez bingo expliquer biso nini bingo expliquer biso nini ya ba héros yo bingo expliquer biso nini biso de toi aveugle toi aveugle leader des news la meilleure page rendre vérité mwana ba page na biso ba page ya lelo ba Kimbogolo News ba Matalane News bingo expliquer biso nini bingo expliquer biso nini yo bingizile yo tina lo poudre boya okota na nzoto la tala nde ba maquiller que le concert des maquiller de nini ozo simba kati ozo forcer tozo mona mupende ya fabriquer mupende ba fabrika yo vrai ou faux ba fabriquer mupende wana tu comme bongo là tu pantalon simba ozo fabrication tu es fabriqué ya
Aux autres fabriquer la BBL. Maman, elle peut fabriquer sous BBL. Yo, moi, je suis là. Talanga le calidor de Nazali. Aux autres là. Moi, je suis là. Kene kala bombanda, lingi bombanda na ote. Aksanta kaote. Akalikila kaote ya. Ouais, bah, vient l'erreur à faire la ville, le temps pour faire l'humiliation. Mais vient le Laza, mon conduit tous les artistes de Congo. Pour ça, là, déjà, soi-disant numéro 1. Si vous avez la score numéro 1 à Vioana, il y a bien laissé tomber. Hôtel sur le long de l'histoire, comment, et moi, tout en a barrière, moi, photo de l'histoire, comment moi, mannequin, qui est dans la monde à bataminer. Mais viens dans ce cas, mon année. Mais viens dans Matalicolo, hein. Viens dans ce cas, mon année, le long de pétard, comment l'histoire, on a combien la qui dit boy. La qui dit l'histoire, elle est l'élo. Hein? Si on vient dans moi, année de l'histoire. Ah! Mais viens, maintenant, le coup, mon ne dit jamais vu, quoi. Dit jamais vu, hein. Maintenant, ça charge. Charge de ton lit. Voilà. Maintenant, on va t'apporter un autre de charge dans la charge qui est en haut. Maintenant, quand tu charges, on a chargé. Il fallait étendre. Voilà. Allez, on a ta charge. Je crois qu'on a ta lamba. La côte, ça charge. Kitoko. Bébé, c'est d'où, moi, camarade, n'a pas de cadeau et les petits chalis. Moi, ça ne va pas Doudou Mbessi. Eh, Bibi Chiayote, au moins, il y a une déclaration, il a raison. Bande, on a raison. T'as la déclaration, mounene, moi, la Sabine Zate. Il y a mounene, voilà, ma casse, moi, tapoter live. Il y a mounene, voilà, bon, ça, la ngabe poignée. Moi, il y a bon tapoter live. Déclaration, mais mounene, voilà, ma, oh, il y a qu'à la fois, oh, kangisango boy, oh, tout sango boy. Oh, et boire à la live, n'a c'est. Bébé, c'est tout, mon charge, nous, hein. Mais là, on va changer de soit terrain, on va battre là. Il y a une déclaration, n'est pas comme moi, mais bon, tapoter dans live. Live, ça la tapoter. Toi, tapoter live, il va dire, déclaration, n'est sécuriser live, mettez les cadeaux, pardon. Moi, la camarade, on va passer un exemple, cadeau, n'est moi, tu as besoin de cadeau pour sécuriser live. Live, il y a un cadeau, un j'aime, pour pas boire, qu'à sauter 1 million de j'aime, s'il vous plaît. Yaya. Hein? Maman, Mingisile. Moi, je suis le mot qui est dans la bombanda, la BBL. Asala ni tolo, ni sima, ni choco, ni nini alidor. Naturel. Mais tiens, le choco. Si vous êtes senti dans mon nom, tout le monde est dans l'autre. Tiens, choco. Qui sont chez moi, cette là-là? Non, touche pas. C'est qui? Ah, d'accord. Attendez. Oui. Bon, live à tout à l'heure. Non, yeah. Est-ce que vous avez appelé moi, j'en fais la carte à live à tout à l'heure. Non, yeah.